Inge taba yaya, inge taba mbuta, inge taba mama. To begami lisusu. Biso batu tolembaka Congo te. To begami lisusu le 24 février 2023. Eza un vendredi. To begami biso nyonso na place Reine Astrid. Na Paris. To kozala wana pour la totale ma devant ambassade. Ya RDC na Paris. To koya wana po na nini? Tokoya wana po na ko empêcher baba da mulenge baya l'ambassade na biso ko s'enroler. Tokoya wana po na nini? Po na ko empêcher ba congolais oyo baza ko comprendre te que ceux qui bakayi ko s'enroler bazali ko sa la jeu ya occupation. Bazali kompe sa occupant makasi. Tokoya wana toko telema de 12h à 18h. De 12h à 18h. Autorisation et se pesamaki na police. Boya bandeko. Boya na place Reine Astrid na Paris. Boya to telema. Tolembate. Biso tolobi. Non aux élections organisées par Chilombo et Kadima. Félix Tshisekedi doit partir d'abord et les élections après. Tokoki kosa la élection te na mboka oyo eza na occupation. Occupation eza déjà avérée. Bino nyonso bomoni yango polele bunanganda Routchourou, Massissi, ba village est belé et qui na maboko ya ba Rwandais, ba ami ya Chilombo. Ndenge nini bolingi toke de ba élection Routchourou ezate maniema enini Ituri ezate bolingi toke de élection ndenge nini sans Routchourou, sans Kichanga. Toke ne belekson denge nini. Soki bozo continue koke ne ko s'enroler, bozo pesa occupant rwandais, occupant ougandais, makasi. Ezali biloko bango batu bazo sali sa. Ba election ezali ya occupant. Boke ne kote kamboka te. Ko s'enroler eza synonymi ya kote kamboka. Boya tolobela ase batu wana babima na mboka na biso. Boya totelemela likambo wana ya ba groupe armé étranger oyeza na kati ya RDC. Soki tovandi na bandaku eloko moko te ekosalama. Botala ndenge mboka ezokende moke moke. Boyoka mawa, botelema. Le 24 février est un vendredi. De 12h à 18h, Tokozala na place Reine Astrid pour la protester, pour la tchaba barrage, batouba lekate, bakene ko salaba, enrôlement wanate, ya occupant. Ba enrôlement oyo, ba élection essaye banike, Chilombo ne mutu a ko gagné. Bokene ko kota na ba jeu wanate, bo participer. Naba je naba ngote nokite bokozala ba complice. Félix Tshisekedi doit partir d'abord. Enrôlement, élection après. Bisokutu tobakisi. Félix Tshisekedi doit partir d'abord. Tokozala recensement après. Et toroya naba enrôlement et toroya naba élection. To bunda nanu, to bengana, munguna oyakoti na katamboka. Pas d'enrôlement dans la diaspora. Pas d'élection dans la diaspora. Ingeta.